Peuple de Dieu, je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Zambé a pambola biso, tika isiko zami, isiko zali, ezanananda na mutuka, yomtozolanda émission ou prédication ou, tika ete nzambo ya kela likolo pe na se a pambola yo, a salela yo bolam, na situation nyonso zali na yango, tika ete nkolo Yesu, evre ya croix et kangola yo, ebikisa yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Na tongo na lelo, na mukolo na lelo na ye liboso na yo, na memelio sango malam, thème na biso tozolo bila, eza la volonté du Seigneur. Rechercher la volonté du Seigneur. Lelo tokomi kobika na sena mabele, likambo nyonso ekomi na mutu. Tozabaka bato ya liboso ya koloba bandoki, banganga, bato songolo, ba kangi biso, mais tozoluka toyeba te volonté ya Nzambe ezani. Même na moment oyo tomikuti na bandako, tozokende so ba église te, misala te, ba problème ezingeli biso, naza surebele na bato bazombi tuna likambo ezanini. Mais est-ce que depuis likambo eye so tuni volonté ya Nzambe ezani? Est-ce que so luki oyeba pourquoi Nzamba permettre likambo boye koma? Liloba na Nzambe zolo bakeza na eloko moko te ekoki oya na sena mabele aw, ekoko komela mutu soki Nzambe apesi ndingisa te. C'est que nyonso yela biso na sena mabele, nyonso komela biso, Nzambe de mutu apesa ka ndingisa. Job problème ekomelie bana bakufi babemelie sango. Job nesika alo babandoki atali likambo wana eza na bato, mais Job azolobake Nzambe nda pesaki, Nzambe nda zwi. C'est que mutu wana na kati ya vie na ye abandaki koluka volonté ya Nzambe. Abandaki kozwa place moko songolo na mutema na ye kopesa ngwe pai na Nzambe. Ayebaki ke nyonso ezoya, nyonso ezokoma na vie na ye, eza Nzambe nde mutu azondingisa yango. Eza Nzambe nde mutu apesi autorisation na yango. Mais bien aimé, na biso ba problème ekome la biso. Toti la sun Nzambe sikate. To luka to yeba lisusu volonté ya Nzambe eza nini te. To komo milobela makambu songolo pakala. Yango na tongo na lelo na ngolu na Nzambe. Na molimo mo centre. To lobela thème o la volonté du Seigneur. Amen. To tanga na kati na mukanda ya Ephésiens chapitre 5 verset 16 à 17. To tangi na kombo na Yesu. Ephésiens 5 16 à 17. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Il faut oluka oyeba nini oyo eza mokano na Nzambe. Oyo eza liloba na Nzambe. Amen. Balinga mina kolo bana na Nzambe na kolo na lelo na pusani pona koluka koyebisa yo. Bible zolo banabiso racheter le temps car les jours sont mauvais. To somba eleko. Molinga moko somba eleko kaka epa mutoyo na temps epa muto azana temps. Bible zo benga kolo na biso le maître des temps et des circonstances. Yende mokonzi ya tango pe ya bileko oyo ezokoma. Même na moment oyo Nzambe andimi ba problème oyo ekoma po mutu nyonso aluka ayeba volonté ya Nzambe. Mutu nyonso aluka ayeba pourquoi Nzambe azolinga ko frapper mukili ndenga frapper mukili boy. Ezana likambo moko Nzambe, volonté na Nzambe ezana kati na likambo. Volonté na Nzambe eza kati na problème o ekomi. Batu mususu na mayele ya bumutu, bakoki oloba eza likambo moko ye par hasard, eza ba savant moko balinga ba sala boy, batu bakoko pesa ngo forme nyonso bakoki opesa. Mais Bible ezoloba na biso racheter le temps car les jours sont mauvais. Est-ce que so lingo comprendre volonté na Nzambe? Banda to banda ko bika na sena mabele. Na ane moko te nanu bato bakufa boy. Mais pourquoi Nzamba permettre na ane o bato bakufa? C'est que volonté na Nzambe eza na kati na likambo. Volonté na Nzambe eza na kati ya problème oyo. Yango Nzamba zoni na kobenda biso matoi. Kolo Yesu azolinga ko rappeler biso que to luka to rechercher volonté na Nzambe. Moment o tozo mikuta na bandako, moment o tozo vanda, Nzambe ana besoin to luka volonté na ye. Est-ce que nanda utango vandi souvent ke na ba église souvent ça na makambo na yo mais soki lelo oyo to communauté d'urgence oyo Nzamba ana besoin na ndako place ozali o meka komitala o meka nan komi vérifier est-ce que lolenge na yo zo tambola na Nzambe za malamu est-ce que lolenge zo tambola na Nzambe relation na yo na batu na sena mabele a relation na yo na Nzambe za malamu souvent ke na église mais o mikuti na ndako nazo ngana peso exemple moko. Même un gérant, mouto bâti le la gérant, il y a boutique, il y a magasin. Quelque part, moko, même ceux qui patron a y été, mais c'est un gérant y moko. Amisal il a inventaire.
ameka komitala est-ce que biloko bapesa kinga marchandise bapesa kinga na gérer yango malamu est-ce que na sali percité eza moment oyo nzamba permettre makambo boye koma to mikuta na banda eza moment mutu na mutu a méditer likolo ya vie na ye aluka ayeba volonté na nzambe est-ce que oyo zo sala est-ce que lolengo zo tambola wana kati na volonté na nzambe ou bien oza libanda ya volonté na nzambe soki otangi na mukanda ya Jean chapitre 4 verset 34 Yesu azoloba ma nourriture c'est de faire la volonté de mon père. Yesu ayebaki volonté ya nzambe tango bayekoli bake koluka biloko ya kolia bayekoli bazo rechercher ya kolia ya nzoto oyo mais Yesu na eleko wana magenzala ezalaki malgré libumu ezosenga biloko ya kolia mais mutema na ye ebandaki oluka esa la volonté na nzambe. Mon frère, ma soeur, est-ce que vous avez la volonté dans nzambe? Est-ce qu'on recherche la volonté dans nzambe? Pour un abus soit liboso toloba recherche la volonté de Dieu. Luka volonté dans nzambe. Est-ce que oyozo sala eza volonté dans nzambe? Attention kotangi na mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 9 verset 6. Bible zo bana biso tango Paul akwei. Paul akutani na Yesu na nzelo abandaki kokende. Paul azaki sous par terre miso emona souté. Lumière moko frappé Paul. Tango Paul ayoki mungongo kolo ayise pourquoi zo salanga boye. Pourquoi zo nyokola ngai? Paul na tango akwei na se eloko liboso Paul abandaki koluka. Azo rechercher volonté dans nzambe. Azo tuna kolo na 6 azo tuna ye na koki kosala nini? Kolo azo bise telema kota na mboka bakolakisa yo mokano na ngai. Amen peuple de Dieu. Luka oye ba volonté dans nzambe. Tango kwei même problème ya mabe komelio na vie. Même problème ya malamu komelio na vie. Luka oye ba oluka volonté dans nzambe. Volonté dans nzambe za nini? Tango nzamba pesi yo bana. Volonté dans nzambe za nini? Tango nzamba pesi yo musala. Volonté dans nzambe za nini? Tango problème wane komelio. Tango zobela volonté dans nzambe za nini na kati ya maladi wana. Tango zana problème moko simbi ndaku na yo esimbi santé na yo. Volonté dans nzambe eza nini? Po mutu aluka ayeba volonté dans nzambe. Po mutu aluka a comprendre volonté dans nzambe. Volonté dans nzambe olukelango na ba histoire ya famille. Olukelango na makambo baloba epa bakokote mais volonté dans nzambe okokutango kati na liloba na nzambe. Volonté dans nzambe tolukelango esika mosusu te. Moment oyo eza moment tant to mikuti na bandako zwaka ta otanga liloba na nzambe. Soko za na besoin o rechercher volonté dans nzambe. Oyeba volonté dans nzambe na vie na yo. Il faut premièrement oyo kelango kati na liloba na nzambe. Peut-être nzamba ko salongolu alobelo na ndoto. Alobelo na zela ba prophète. Mais liloba na nzambe volonté na nzambe eza caché kati na liloba na ye. Volonté na nzambe eza kati na ba écriture, kati na makomi na ye. Yesu azo sambela, azo senga na nzambe a éloigné coupe oyo amela yango te. Mais quelque part avant sa prière na ye, Yesu azo loba, papa esa na makolandisa mokano na yo. Kolandisa volonté na yo na vie na ngai. Malgré na sambeli, malgré na luka lipa, malgré na luka musala, est-ce que tango eloko nyoso lukaka? Est-ce que vous savez par rapport à la volonté en nzambe? Ne konanga tika na yebisa yo, volonté na nzambe eza likolo na nyonso. Po Bible bazo yebisa biso quand jour mukilo ekoleka. Tant tozo mona ba événement ya boye, bato bazo kufa boye, eza déjà ba signe o ezotalisa que fin du monde ekozala. Eza déjà ba signe ezotalisa que toza ba pèlerin tokoleka na se na mabele awa. Luka na moment oyo oyeba volonté na nzambe. Est-ce que vie ozobika makambo ozosala? Est-ce que za mokano na nzambe? Makambo ozobika vie ozomene? Est-ce que oza kati na volonté na nzambe ou bien oza libanda ya volonté na nzambe? Oyo ozosala eza o nzamba kelela yo. Pourquoi lelo ba musu ba kufi mais nzamba bateli a peso souffle de vie? Pourquoi lelo ba mususu bazate? Ba mingi tobotama na bango lelo bazate mais nzamba zo batelo ti lelo. Nzamba zana bezo bongo la motema na yo. Nzamba linga liwa ya musumu kite. Peut-être nzamba zo umisa yo na sena mabele. Aho linga pesa yo occasion ya obongo la motema na yo. O comprendre volonté na nzambe. Nzamba zo tika yo te pour continuer à kobika na vie ya mabe. Nzamba zo batela yo te eza parce que o continuer ya kofinga rabato. Ya kobomaka. Ya koyinaka, ya kokabola famille ndenge zo kabola famille bongo. Mais nzamba zo batela yo azana posa opesa ye motema na yo. Obongola mutema na yo. Okoma mwana na nzambe sincèrement.
Lelo peut-être nzamba permettre to mikuta na bandako pour mutumso comprendre volonté na nzambe za o comprendre vie chrétien ezanini. Ba mingi tozo kende ba église mais mitema na biso ebongo mité. Ba mingi to kenda osambela tozo pesa ba offrande ba dîme mais mitema na biso eza attaché pa na nzambe te. Kola zolo ba ke peuple o bazo honorer ngaka na minoko mais mitema na bango eza musika. Volonté na nzambe eza ke tangu nzamba zo batela yo. Nzamba zo batela bana na yo. Nzamba zo protéger yo. Combien de temps te kolo bagé maladie au badé ye et simi membre moko te ya famille na ngai. Mais peut-être nzamba bateli yo. Est-ce que comprendre la volonté na nzamba? Pourquoi nzamba permettre te ke likambo ekota na ndako na yo? Nzamba bateli yo na tongo na lelo. Nzamba bateli yo na journée ya lelo. Ba mingi olalaki na bango. Lelo balamuki te. Lelo baza na pema na bomoi te. Mais nzamba bateli yo. Nzamba peso souffle de vie. Nzamba peso seconde chance. Ya obongo la mutema na yo. Oya maye lokola mokonzi. Yesu aza na besoin kota na mutema na yo. Volonté ya nzambe ezaki nzamba aza na besoin na yo. Nzamba aza na bosenga na yo. Bazo tangela biso na mukanda ya Esaïe chapitre 55. Ba otanga le verset 11 to koyo kozonga na 6. Ba otanga le verset 11 to comprendre place nini volonté na nzambe vandaka. Et si kali to ko retrouver au comprendre volonté na nzambe. Esaïe 55. Tangela 11 mon frère. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Mutazoloba awa eza nzambe azo préciser biso alobi ezaboye nenge liloba nanga ezobima na munoko na ngai. Elle ne retourne point à moi sans effet. Liloba na nzambe soki ebimi ezonga rate pa na nzambe sans esala musala oyo nzambe alobelaki yango. Sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Ça ezanga kokokisa oyo nzamba kanaki pe mokano na nzambe. C'est que la place où tozo comprendre que volonté na nzambe eza caché kati na liloba na nzambe. Eza evandi kati na liloba yango. Yango zoka Jean zoloba ke au commencement était la parole. Soko nini oyeba nzambe, oyeba oyo nzamba zo penser pour na tina na yo, o redécouvrir yango kati na maloba na ye. Eza kati na maloba bato ya famille te. Et akati sa maloba baloba di kolwa famille na yo famille na biso baloba so mutasindi kisi abela liboma te wana eza volonté na nzambe te ngaso ina kobanga kokota kisi na simba kisi na obado simba ngote parce que nzambe apekisi nga nzela wana pour luka oyeba volonté na nzambe il faut oyeba liloba na nzambe lelo to manka kozanga koyeba liloba na nzambe ezanga pe mutu azobika sans yeba volonté na nzambe sans yeba mokano na nzambe likolo avina nzambe aloba nini likolo abomo ina volonté na nzambe za nini likolo ya vi na yo. Nengo zobika wana volonté na nzambe za nini. Nengo zotambola wana volonté na nzambe za nini. Okoyeba volonté na nzambe soko zozwa ta ya omedite liloba na nzambe. Soko zozwa ta ya otanga liloba na nzambe. Parce que volonté na nzambe nyonso eza caché dans sa parole. Liloba na nzambe nde eza mwinda na biso. Liloba na nzambe nde so éclairer biso to comprendre ba promesse na nzambe. Kolo yemo kwa lobaki na biso alaka ki biso alobi na keye papa pona bomisela bino esika. Volonté na yesa ke un jour akozonga na se na mabele awa. Est-ce que soki lelo azongi? Est-ce que vous êtes déjà prêt? Est-ce que yo nangai toza déjà prêt? Yango ko banda lelo to luka volonté na nzambe. To luka ko comprendre volonté na nzambe. To luka to yeba mokano na nzambe. Baso continuer kana mokanda wana Esaïe 55 mais to banda siko na 6 pour te comprendre vraiment réalité volonté ya nzambe eza nini na ekeki otozali. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Kolo azoloba to lukaye tangwa belemi. Omoni moment oyo nzambe asopa na ngolu na ye. Nzambe aso tali sa grâce na ye. Nzambe aso permettre biso tozala na pema na bomoi. To koka kolamuka, tozala makasi na nzoto. Papa na ngai, mama, na osenga na otango nzambe peso makasi. Nzambe peso na no intelligence a ko comprendre ndeko na nga luka nzambe. To luka nzambe na bosolo. To tika ba aventure ba congolais peuple Congo. Congolais nyonso no senga na yo. To zwa likambo na nzambe au sérieux. Nzamba olinga na biso to luka ye. To zonga epai na ye. To continuer mon frère. Invoquez-le. To belela nzambe esiko zali même bako zala ba église tozo kendete. Mais na ndako esiko zali. Volonté na nzambe za to luka ye to belela ye. Belela nzambe. Zwa ta 5 minutes. Ata 3 minutes ya pamba ya obuka mabolongo na yo obelela nzambe. Problème ekomeli na vie. Problème yo sezo ya na bomo ina yo luka nzambe. Tala David ba mwana na ye moko abenganye na bokonzi. David ba problème ekomeli
mutu mo watelema bandi flinga David alobi moni malheur ekomelio eza pona boye sodo azali pembe na David alobi mutu akoki ko finga yo te mais David alukaki volonté na Nzambe alobi Nzambe nde mutu a permettre ki mutu ya finga ngai Nzambe nde mutu a permettre ki mwana na nga benga na nga na bokonzi na yebi na ngolu na ye azongisa nga na royaume azongisa nga na bokonzi. Est-ce que luka ko yeba volonté na Nzambe? David a yeba ki volonté na Nzambe. Malheur ekomelie na problème o ya pasi akomisa bandoki te akomisa satana te lelo bana na Nzambe belé toza priya kotombola satana na bavi na biso nesika to luka Nzambe nesika to belela Nzambe bamusu bakoma obelela bato bakufa o papa na ngai soki papa ozaki na bomoi oza sûr que soki papa no ozaki na bomoi mama na yo ozaki na bomoi non mona te bato na ba parents na bango bazo échouer na vie papa zali mama zali mazo échouer mais muto aluka ka volonté na Nzambe muto yazo demeurer kati na volonté na Nzambe muto ana échouer ka jamais. Jésus atikalaki na kati na volonté na Nzambe. David atikalaki kati na volonté na Nzambe a reconnaître ki yenda sali mabe. David conscience ne banda obise ke yonde muto sumuki likambo ekombeli eza parce que bebisana ki na Nzambe quelque part eza parce que tambola ki mabe sika moko songolo muto yazo luka volonté na Nzambe a banda koyeba isika ya koyaki esika oya salaki erreur Nzambe atikaka batu te eza nde mabe na biso ezokabola biso na Nzambe. Bible soba ke tozo senga tozo zwa te parce que tozo senga mabe ete tozala ba erreur moko songolo yango ezo empêcher loboko na Nzambe sala yango na moment oyo tango ozomikuta na bandako ozomikuta esiko zali Nzambe ana bosenga na yo oluka ye sincèrement na motema na yo. Okay. Invoquez-le tandis qu'il est prêt. Belela etango aza pembeni na yo. Que le méchant abandonne sa voie. Yoka volonté na Nzambe ezaki mutu mabe. Atika banzela mabe. Volonté na Nzambe ezaki ondeko na ngai vi oyo zobika ya mabe wana. Vi ozo sepelisa Nzambe te o abandonner yango. Otika banzela ya mabe oyo zotambola. Banzela oyo zo sepelisa Nzambe te. Nzambe azana besoin otika banzela wana. O abandonné viwana ya lisumu ya kosala mabe po kala mingi te etikali mokonzi ya tango azonga soki aye lelo est-ce oza kati na volonté na Nzambe ou bien oza libanda ya volonté na Nzambe. Nzambe azana besoin soloba na biso ke muntu mabe yo moko yebi nga na telemi apona juger yo te mais yo moko mi yebi est-ce que banzelo zotambola est-ce que ça agréable est-ce que ça banzela moko malamu oui, vous allez sous ces pays sans âme. Zamba a besoin de yo, papa. Zamba a besoin de yo, maman. O abandonné. Si kaka la mauvaise vie, wana. Yake pa inaye. Ye moko oye bandenge nini yako. Bungi sa vie na yo. Et l'homme d'iniquité ses pensées. C'est que mutu ya masumu, ba pense nyoso ya mabe. Na moment to vandi, ba pense nini zo matana motema na yo. Na mabanzo na yo, na ba pense na yo zo kanisa nini. Lelo bolingo eza soute na ba famille. Bon moko eza lisusu te omona batu mibale basangani po basala ba faire moko azo kanisela ka mususu mabe ndeko ese loko zo sala meza malamu Nzambe zo senga na biso to abandonner ba pensée nyonso mabe to rezala renouveler de l'intelligence to lata mayele ya sika ba pensée nyonso na ya koboma ya kayen ya ovani na ndeko na yo za prier ya koboma ye bo vandi voza famille moko mais ozo kana osala ndeko na yo mabe Nzambe zo senga na yo papa au senga na yo mama elenge mo selenge mobali tangu ngongezanga nuboye Nzambe zo senga na yo o abandonner vie ya mabe wana otika vie wana o ezo sepelisa yete Nzambe za na besoin na yo tala na ekulusu Yesu babaka ke maboko akofungwama eza pona ayamba mutu nyonso azoye epai na ye kolo za na besoin ya koyamba yo Yesu aza na bosenga na yo ayaki na sena mabele babeta ke fimbu pona tina na yo soki ndimika lelo o abandonner vie wana mabe o yamba ye lokola mokonzi pe mobikisi akoya na bomoi na yo akocha mesa na ye na kati na bomoi na yo akobanda kolia na yo akobanda kolobela yo akobanda ko orienter vie na yo ndima o abandonner vie na yo mabe tika vie wana tika ba pensée nyonso oyo za nango mabe ba pensée wana za nango ya koboma ba pensée wana za nango ya kovenger ba pensée wana za nango ya kosala batu mabe Nzambe osenga na yo o rejeter ba pensée wana yango somona na mukanda Genèse avant Caïn aboma ndeko na ye kolo yaki Nzamba yaki ayebisi Caïn mabe za déjà na porte motema na yo oza déjà na makanisi ya mabe mais eloko na osenga na yo o dominer yango o sala yango te mais o abandonner ba pensée wana mais Caïn
atikalaki toujours na kati na ba pensée na ye na osenga na yo volonté na nzambe eza ndeko na ngai makaniso wana oza nango nzambe ana bezo tika yango o dominer yango muto asalaki yo mabe nzambe ana bezo pardonner muto ya finga ki yo nzambe osenga no te pe yo po finga ye nzambe osenga na yo te ke yo po kende ko venger mais nzambe osenga na yo penser na nzambe volonté na nzambe ezaki otika o pardonner muto asalaki yo mabe. Qu'il retourne à l'Éternel. Oloza na besoin ozonga epai na ye, ozonga sincèrement. Yo muto so kendaki musika. Obandaki ko sambela lelo tiki ko sambela. Ozaki mwana na nzambe ndenge mwana mobali asengaki bozwi na ya keimbo ka musika. Tango akomaki na ba difficulté elenge mobali comprenaki volonté. Alobi pa papa na ngai basali ba obika vio aboyete. Même basali baza malamu. Nazonga te pa papa. Mais peut-être yena makanisa lobaki nazala ta mwana te mais nazala ta mwana musala mais azaki na makanisi moko ya malamu ya kozonga epai ya papa alobaki kana munoko te erreur na yo ezaki oloba apo bandi olobaki est-ce que nzamba ko yambanga lisusu nazoko assurer yo nzamba bwaka kaba oya yete azana besoin ozonga zonga epai na nzambe abandonner vie wana ya masanga abandonner vie wana ya kindumba vie wana ya salité abandonner yango ndimaka kozonga epai na nzambe nzambo atikaka te nzambo abandonaka te kotika yo te ndima kozonga na mokolo na lelo yoka mbela oyo zala lokwa bato ya Ninive ntango bayokaki bayebisi bango ke na 40 jours wa mboko bakotumba bato wana balataki basaki bazongaki epai na nzambe balelaki epai na nzambe ndeko nanga zonga epai na nzambe esiko ozokende bomoi eza te esiko ozokende vie eza te bomoi eza kati na Yesu Kristo vie éternelle eza kati na Yesu Kristo zonga epai na Yesu yo muto so abandonaki likambo na nzambe yo muto so mimonaki okendaki musika na nzambe yoka mungongo oyo yoka appel oyo nkolo azobenga yo Yesu Kristo aza na besoin na yo zonga epai na ye akoyamba yo akopetola yo tokei papa qui aura pitié de lui yeba ke tango zozonga nzamba kolimbisa yo ndeko nanga tika na yebisa yo eza na mutu moko ta ko pardonner yo de sel mutu ko pardonner zaka Yesu Kristo akufa ne kolusu pona mabe na biso Yesu andimaki etumbu na yo ekoma etumbu na ye Yesu andimaki pasi na yo ekoya likolo na ye etumbu ya Yesu Kristo pasi na Yesu Kristo eza lobiko na biso bigete makila na Yesu etangaki esokola bomoi na yo mawa na nzambe ezala likolo na bomoi na yo yo muto mutema na yo zo funda funda yo yo muto zo se sentir que na salaki déjà mabeske nzamba koyamba ngai yo muto zo miyoka déjà komi musika na nzambe tikete dans tango zo yoka sango oyo ngolu ya nzambe mawa na nzambe ezala likolo ya bomoi na yo. À notre Dieu qui ne se lasse pas de pardonner. Bazotalisa biso nzambe mo wala atalisa biso nzambe alembaka te pona kolimbisa mais ningi oloba te il faut continuer la vie ya masumu soki ozwi engagement ndimi lelo kotika volonté na nzambe eza ozonga epai na ye ya ko pardonner yo akoyamba yo lokola mwana tango mwana azongaki na likanisa yebisa papa na yege kozwanga ta mwana te ezwanga lokola musala bible bake tango papa monieka na musika papa nde atelemaki papa bandimbango ayambi mwana na ye na salite oyo mwana azalaki nango mpona comprendre ke mwana azalaki salite papa pesaki mitindo epa basali alobi bozwa ye bosokola ye bolatise bilamba ya sika po akomaki deja kolumba solo ya bangulu akomaki deja kolumba solo ya mabe mais tango azongi epai na papa lokola volonté ya papa ezalaki ke bana na ye bavanda na makolo na ye kolo yesu aza na besoin tovanda na makolo na ye yango azoyebisa Marthe azobaki Marthe ozosenkete mpo na biloko ebele ozomitungisa mpo na boye yo ozorecherche olambela ngai orecherche osala boye orecherche opesa dime orecherche opesa offrande mais Marie ndeko na yo aponi par moko ya malamu Marie azalaki wapi na makolo ya Christ. Est-ce que yo oza na kati ya makolo na Yesu? Est-ce que place ozali omikuta pena sincèrement oza na makolo na Yesu? Marie aponaki esika moko ya malamu na makolo na Yesu. Quand Marthe azomitungisa na biloko songolo yo oza na mitungisa biloko ya mokili omitungisa we c'est vrai toza na mokili oyo mais est-ce que oza na makolo na Yesu? Est-ce que ovandi kati na makolo na Yesu? Yo ozo rechercher volonté na nzambe? Est-ce que yo ozosala eza volonté na nzambe? Okei papa car mes pensées ne sont pas vos pensées. Nzamba sotalisa biso ke babanzo na ye eza mabanzo na biso te. Kokanisa te ke nzamba kanisaka ndenge yo ozokanisa. Nzamba azobika lolenge yo ozobika.
pour luka oyeba volonté ya nzambe luka ovanda kati na liloba na nzambe luka obika vie ya sainteté obika vie ya bosantu obika vie oyo ezobangisa obanga nzambe na kati na sainteté toza na ba élément misato tozo rechercher ce qui est bon ce qui est agréable et ce qui est parfait soki mutu azobika vie ya sainteté o luka biloko misato oyo est-ce que oyo ozosala eza malamu eza bon même na misu na nzambe même na misu na bato est-ce que oyo ozobika eza malamu nzambe azobenga Jacob Israël mutu oyo abundi na bato pe abundi na nzambe c'est que Jacob na vie na ye abandaki oluka oyo eza malamu ata ndenge Bible tolobaki Jacob ayibaki lipamboli Jacob ayibaki yango vraiment te Jacob alukaki ayeba volonté ya nzambe likolo vie na ye mama na ye ateyaki ayebisi tango ozaki na libumu nzambe alobelaki ngabo alobelaki ngabo luka nyama yaka na lamba papa na yo apambola lipamboli wana eza ya yo Jacob atambolaki kati na nzela na nzambe Jacob a recherché ce qui est bon ce qui est agréable et parfait devant Dieu. Est-ce que oyo zobika eza malamu oyo zosala est-ce que eza malamu est-ce que ezosepelisa nzambe tala na bato ovandi na bango pembeni baosepela na makambo osala te bongo nzambe aza likolo. Recherche ce qui est agréable à Dieu. Banda koluka oyo eza malamu nzambe aza na bosenga na yo nzambe azobenga yo lelo oluka volonté na ye na kati na bomoi na ye oluka mukano na nzambe likolo ya vie na ye osukisa wana baotangela biso mukanda ya suka baotangela biso na mukanda ya Romains chapitre 12 verset 1 à 2 osukisa nesika o. Je vous exhorte donc nazolendi sabino bandeko mibali pe basi par les compassions de Dieu na bolingo na nzambe à offrir vos corps comme un sacrifice vivant. Volonté ya nzambe eza opesa bomoi na yo lokola libonza. Offrande ya liboso nzamba lukaka eza mbongo na yo te. Mais nzamba za na besoin opesa ye nzoto na yo, opesa ye motema na yo. Motema na yo mobimbo opesa ngo epai na nzambe lokola offrande. Omikaba epai na nzambe. Nzamba kamba vi na yo. Nzamba diriger bomoi na yo. Un sacrifice saint et agréable à Dieu. Ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Yeba que prière à malamu lolenge to sambela boye. Prière ya o kitoko nzamba zo luka, o eza agréable, eza parfait. O eza malamu liboso na nzambe, o eza bon, eza opesa nzambe motema na yo. Yeke na nzela message o, na nzela liloba na nzambe, yo muto kendaki musika na nzambe. Yo muto nano yambi kolo Yesu, lokola mokonzi pe mobiki site. Ndima na nzela message o, Yesu akota na likambo na yo. Yesu akota na bomoi na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Nzambe apambola biso. Loboko na nzambe ezala likolo na vi na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen.